bonsoir, Bozolandanga, Stéphanie La Rose, Nala Rocho. Bienvenue encore dans La Rocho. Le long nae awa ko créer modèle oyo ya maquillage ou moninga na ngoboye. Nde bat bosenga kinga ki oui La Rose tozali na momo ko ya août pour na ba fête ya mariage ça la makamingi. La kisa biso modèle nini pona yo pour ko sala pona libala na yo. Nde moninga na sali modèle nanga boye. Za modèle moko vraiment kitoko, misu nanga evandinga bien. En faux de tenanga evandinga bien makasi donc nga ceux qui nazo bala linga pa couleur moko connecté à moi rose ba couleur moko ya mauve et kota na lungu nanga bozongo nango boy ça ka vraiment kitoko ceux que zo bala lingi mo libala na moi couleur moko kota na kati ya misu na yo maquillage o kozala bien pona yo yango lelo na ko partager idée nanga ya maquillage pona ba marié na moi o tozali na moi moko ya ba fête ya ba marié. Merci beaucoup wana tolanda wana bozomona nzo tia concealer nanga ya black opal na sotia ngona misu nanga lokola base na commencer yango pe bien ton na silisi et na ko couleur nanga ya slick ya chocolat wana ya pete na ko tia ngo lokola couleur nanga ya transition pe na ko benda yango bien benda couleur na yo bien benda yango zo tant na ton zo benda et na ko couleur nanga ya moi rose wana bomoni ya pete vraiment na ko tia yango lisusu lokola couleur nanga ya transition na ko bakisa ngo likola couleur ko na tia ki liboso pe na ko benda ngo lisusu donc ayo zaka système ya ko tia pe ko benda pe na ko couleur obomoni ya violet wana na kwanda ko banda ngo na coin ya misu na ngai na to tia na coin wana pe na zo benda ngo na tia na coin pe na benzi yango donc nous continuer toujours ko benda maquillage nanga po na couleur nanga ebima kitoko zwata na so ko zo benda couleur na yo ko zala vraiment précédé pe na zu couleur nanga oyo ya mauve wana ya moi mwindu na ko tia ngo na coin ya misu na ngai pe nazo benda donc nazo utiliser kaka brosse nanga wana non na changer te parce que nazo sala kaka ba couleur o ezali vraiment ekokani mingi yango naza pa na pesa ko changer ba brosse te donc na silisi wana na ko créer nanga ya pembe jambo na ko tiango kaka na coin misu nanga na ndebo mo pesa na ko tia couleur nanga o ezali ya pembe na ko benda yango soki ko tie jambo na boko tia mo couleur te luka ke o benda yango après o pakola couleur oyo lingi na ko couleur wana bomoni kezali ya moi gold wana yango nde na kotia mavala tia na kotia na spray na ngai pona ebimisa couleur na nga vraiment makasi to na kozwa ngo après na bandi ko pakola couleur na nga bozomona wana nazo pakola ngo place on atia ki jambo na nga best na nga wana ya pembe nazo tia couleur na nga pour couleur na nga emonana donc bomona tia na moi brosse na nga ya plat nazo zota na nga ta nazo tia ngo pona za pressé nazo luka sikona sengisa couleur nanga ya pembe na couleur obozomona wana ya moi rose wana nazo ngala sengisa ngo pona reverser vraiment te après cela nde obendi yango benda couleur na kitoko mama na le ba ke eloko zo soko zo lamba eloko leki ko tia ba épice ezate donc okolamba ka pondu beauté ka na mai jamais faut tchango ba épice pona ebina bien donc yango api bozomona ke zo sala na make-up na biso tozo benda maquillage na biso pona maquillage na biso ebina bien pe ezala na goût ekito awa na tia couleur nanga obomoni na coin ya misu na tia couleur ya noir kaka na coin misu pona ebimisa couleur misu nanga pona moni ki misu nanga za mwa kolala moke na lingi ebimisa mwa misu na ngai to na sisi ko tia couleur na ngai pe susu na ko benda yango pona misu nanga ebima bien donc na sisi wana ko couleur nanga na bozomona ya champagne na ko tia ngo likolo ya makiki nanga pona efongola nga misu comme bomona kiki misu nanga na mona kizaki ya kolala ndambu na tie couleur wana mo bele pona efongola nga misu e na bendi couleur nanga pona couleur nanga ebima propre awa na kotia crayon nanga ya mwindu na se ya misu nanga na tie crayon nanga mwindu e nazo sala siko eyeliner na ngai naza deja na video nde nya ko sala eyeliner na kotia ngo na se ya video oyo soko lingi omona nde na sala ka eyeliner nanga po yo pe oyeba video ya ko sala wing liner ekozala na se ya video oyo to na silisi na kotia mascara nanga na couleur ya mwindu tant na sisi kotia mascara na ngai wana kokota na elongi na kosala contour na highlighting na ngai meneng na lobake na libala mutu na mutu aza na choix na yela ndenge ya kosala maquillage na ye tozali na des choix ko bima naturel mukolo wana be ko bima naturel ya makasi te comme na bimi lelo na bimi naturel mais na bimi naturel te na tie couleur ya pete na tie couleur wana ya rose et sanga na moi violet mukie pona kopesa elongi nanga misu na ngai esala kitoko pe ebima makasi to na kotia highlighting na ngai comme na lobi ke mutu na mutu azali na choix na ye
soki olingi mpenza teke na mariage na yo ozala misu na yo ebima makasi comme nde yango esali okoki kosala na yo couleur na yo naturel eya na problème moko te mais lokola oyo ezali video na ngai ya liboso mpona bamarie yango nabiki nasala couleur moko na ya makasi mpona ebeta na misu na ngai mpona esala kitoko mais nakosala lisusu video mosusu oyo kolanda prochaine fois mpona kolakisa mpe ke couleur moko naturel mpona bamarie donc yo koki kolinga avocat mosusu alingi manga mutu na mutu azali na choix na ye donc okoki koboya oyo te parce que yo olingi ki ozala naturel mutu mpe oyo alingaka bacouleur okoki koboya oyo te ka mpo alingi azala na bacouleur donc il faut toujours kotika opinion mutu yango moko eloba donc voilà wana na kotila bino musique tolanda. Merci beaucoup. Bienvenue sur La Roche, les belles dames. Stéphanie La Rose, c'est vacances, c'est Bella TV. Hey, pas ça. Ningis, la belle dame, Stéphanie La Rose. Heidi Kalongo mariage est une institution divine. Makwela Mokana Nzambe, pour le meilleur et pour le pire. Sakami Masuni Moko, Adangara Miso Mazuni Yandela Bobo Salamana Kami engagé. Désormais, Sakami engagé. Kosimba Teke Banaleta, Kero Kwanganya Papa. Désormais, Nakomi Abato, Kosimba Teke Banaleta, Kero Kwanganya Mama. Merci na bino nyonso bandinanga ne bandel pe bokominanga na suka nzambe ya pambola bino nyonso. Merci na ba Boss Brothers, merci na mtolandaka ngai wana tokutani à la prochaine. Tinate et Community na bye.